Hello, bonjour, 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 bonjour. Est-ce que vous allez bien? Bonne bande de konanga, boza malamu, bonne journée. Y a bien une journée et les kinengenine. Y a nga bien maman Eliane, tout ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Tout va bien par la grâce de Dieu, nzamba maman, zo bate la kimia. Et ça, on a une journée d'équipe bien, une journée d'équipe bien, on a une journée d'équipe à Paris. Maman Eliane, votre deuxième maman, merci Ming, merci Ming, il peut y avoir des fanatiques révoltés, bien que vous soyez révoltés, mais beaucoup de quand même beaucoup de l'émission. Et ça, c'est quand même bien, parce que moi, vie mon corps, et ça m'a bêté, et ça m'a mal. Dans le bagage, ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 Narobi na ngabia ke sokoza mutakanda kotala ngate po osepela na ngate olio tala ngai osilika malamu kotala ngate po so tango osepela na ngai te bon ya mosoza mutakanda kokine peka kotala nga po so kotali ngata musukanda pe ekokina ngo pe kosila yo voilà voilà to solo la boyebi ke bozana kati na biso na chaîne na biso ya Elia ni tu TV bon monaka Elia ni tu TV pour pas nous pour le mariage ngai journée de na biso bino elekeli nga na kati ya Paris naza na kati ya bakous parce que naza ko bonga malaza ko se préparer pour na prestation naza nango journée elekeli nga na kati ya Paris na osala bakous na nga quand je parle de Paris donc je parle de Château Rouge na sepela ka mingi soki batu botale émission na nga après on a toujours ba retour et ça l'a bien tant on aura ba retour. Quand je parle de retour, ce n'est pas les commentaires que vous faites là sur ma page. Les commentaires, je regarde pas trop. Tant que ce sont tous les commentaires, bien sûr, un commentaire à ta là. Il y a des gens qui regardent pour moi, mais moi, en tout cas, je n'ai pas le temps de regarder les commentaires. Je suis là pour faire les émissions, publier mes émissions, nourrir ma chaîne, regarder les commentaires. Je n'ai pas vraiment beaucoup de temps sur ça. Quand je parle de retour, c'est par rapport aux gens qui m'appellent. Bato babenganga pour être sérieux, qui est mon manito en tout cas. Émission Oyosali. Est-ce que moi, quand on a ça, parce que ben mission angai. Et la makaka pa na bino bande konanga basite. Ben mission nanga et la makapa ya mibali. Ba papa ba traque ben mission nanga. Mon ezo mission atali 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 analyser mission a atali mission atali mission atali mission. En tout cas, bravo na ba papa. Oyo bazo tala maman ya ni tout. O bazo se pela pe baza ko benga na ebsa bino ke tonto sala ben mission. Emission e bota kaka emission susu. C'est l'émission et beauté émission, c'est comme ça. Nous avons toujours du vrai, du vécu. La vie quotidienne, c'est comme ça. C'est l'émission, mon taille qui a dit, ah, mais émission est un peu similaire. On a dit, ah, émission, on dit, émission, on dit, ah, émission, on dit, émission, on dit, c'est l'élinga, maman, et tout. Émission, on dit, le belingaï, vraiment. Mais quand émission, on dit, le belingaï, ils ont rendu un wana. Appelle quoi mon toki église, mon pasteur a te yobi. Oh, non, on a expliqué, pasteur, ma kamunanga. On a expliqué, Saint-Esprit, kaka. On a attendu ce pasteur. Po oyo kamo eloko moko ozonga na mwa eloko mo bonanda kutango uti église pasteur ate makambo moko eki mwa muke na makambo na yo yango nande balabaka yango nde ezaka eloko ya malamu bozo mwana nde na yebisa bino ka ndenge toza na kati ya internet na biso awa ekita emata makambo ozoleka na internet po internet ekoma bongo ekoma nango makambo ya bafamille moto lekaka ono na internet donc y a trop de choses kwa makambo ebele na Elia ni tu TV tosolaka na biso mingi mambo mabala parce que quand je parle du mariage je parle de la famille hein, du vrai du vécu du quotidien ya onde lekaka na kati ya Elia ni tu TV alors Baby qui a appelé Elia Nitu TV, tu as battu polémique, ah ouais, les arrangements étaient bons. Ce qui va actualité, mon gars, les alli, maman Elia n'est pas hier à moi, mon qui a chopé moi, mon gars, mon qui a chopé moi, pilipil, mon qui pour, et sera mon gars. Ah, et d'abongo. Et sur l'actualité, les alli, ben, il y a pas encore le bac, ça, ni qu'on traîne, ben, il y a pas encore le bac, la venue, ce matin, on va manquer un bout. On a encore tout la cimenter pour mon tatigal, c'est maman, c'est le gros de quoi, ce maman, il a pas encore ta canne à sani. C'est des choses. N'est-ce pas? C'est des choses.
papa moko na auto saba course na Château Rouge papa moko kutani na ngai abi ah mama na sepil ninga na monyo ngabia merci papa sepil ninga moninga abi na sepil ninga na monyo na linga kana benga yo na linga kana benga yo me na hesita kapo na ko benga yo ya mo motema na benga yo mo na za ko hesita me lo ko na monyo boy na sepil pour bah hey, maman tout à Château Rouge c'est normal c'est là où je fais mes courses hein. Quand j'ai des prestations c'est là où je fais mes courses à Château Rouge bon là voilà awa awa château d'eau mon château d'eau bino va tout bosser en France t'es hein bosser la vente quand t'as les solons à Sarah Bonal accepte bino na numboka bino en France t'es boba château d'eau les aranangote qui eux ont maïté yango yoka à château d'eau. Tout ça, c'est château d'eau, c'est comme ça, place-moi dans château na maï. Non, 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 non. Ah, château d'eau, koutou, et c'est ce que tu vois. Monde, tu vas télémi, boy. Bazou, tu vas client, babinga, bango, baki, na basalon de coiffure. Et ça, la rabon, ah, pas la personne en France. Ne batou, monde, bat télémi, télémi, boy. Bazou, tu vas client, ce que le cas. Madame, vous allez faire les cheveux, vous allez faire les ongles. Vous faites les cheveux, il y a, il venait ici, madame. Eh, boy, bazou, ben, rendez ça, la rabal, tu vas client. C'est ça, bat télémi, boy, bazou, tu vas client. Pona ba client ba kende ko sa ba suki château d'eau yango yo ninge bomoni château d'eau yango château d'eau de bozo mona ndene azo la xabino boye yango château d'eau voilà château d'eau yango yo ah voilà awa tozana château d'eau papa na ebisi nga bole bi mamili ni tu nazo mona mikolo ba emission ninge za koleka na internet. Je ne sais pas si je suis un peu plus développement que le suis pressé. Papa n'a pas dit que je suis un papa n'a pas dit que je suis en France. Je suis un peu plus de temps que pour ma petite soeur. Pour ma petite soeur. Je suis un peu plus de temps que je suis en France. Je makambo ba gérant ya mabala oyo kaka ba gérant ya mabala bozolo ba mama Eliane makambo bolo ba boko sa te bolo ba makambo solo ba gérant ya mabala bato ba linko gérer mabala bato moi c'était comme ça avec ma petite sœur elle a voulu tout gérer a gérer nyoso ce que le kinanga ngwa moi si lokola pasa ndoyi ya mama na sa papa yo tout ta tout opamba lokola pasa ndoyi ya mama bina bing sa petite sœur tozo vana naye na ndaku e pa nanga. Mais dit aux enfants la petite sœur maman Eliane elle a quand à côté à moi c'est ngaka le bon on a l'itam so côté à moi c'est le bon on a l'itam moi c'est le bon on a l'itam moi c'est le bon on a l'itam oye bi soki obimi oké musolo zungu kuti moi sina ona ma wananda ko sala ka bien té o ko sala dino ko tu na problème nini moi so zo banga ko lo balinga ko lo bananga té loko nini oye tungisa kai nini eloko tungisa kai alinga ko lo baté. Avant de kaka akanga ka motema kanga ka motema linga kolobate nzoka nini tungisaka petite sœur mtatungisaka moi sinanga petite sœur mtatungisaka moi sinanga et surtout que petite sœur nangango na moi sinanga ngo eyebale nanga na moi si elikaka na moi banzela moko boye pa zalaka na banzela wana atungisaka moi sinanga parce que moi sinanga yi nenga zana tellement banga ka petite sœur nanga amemaka e vidjo mais ya saka nini abanga ka alinga ko lobela nga makambo oyo te emoni saka e pass kaka ndongo lobi ba gera petite sœur nanga wana mama aza ko gere ndako a 100% yango bolingo muso air moza za aveugle biso ba oba za la kende ko nanga il faut kande ko nanga il faut kande ko nanga tango na yeko mona abandi ko kufungola motema ko lobate omoni yaya parce que petite sœur maman sanga était plus âgée que ma petite sœur elle était plus âgée que ma femme omoni yaya intel mikoloni sokaka soni sakangai alubaka boye ye kaka linga jirele ngandako wana nga pina zoba ibongo esani na bisibino a place basaka basuki eh basalo izana ngo ay bele bele chateau d'eau na bisibino tuvana na France te chateau d'eau na biso yango alobi ye kaka ndenge tozaka bopona kolamba biloko kaka oyo alingi to lamba yango wana ngana lo baboy boy tena sala boy boy tendo akoma lokola yende aza mwasi na ndako ngande na za lokola ande ko nayo soki mwasi na ngai abani ko pesa nga ba rapport ya petite sœur na ye bino boy bika biso beta bato ka na ba leki na linga ba leki na nga mingi na linga bande ko na nga mingi ah mwasi so pesa nga rapport ngala zo mona mwasi neti aza mabe na mona mwasi yo alingi ngai na
nande konanga ite nazo monika mwasi mabe bino bozala ka bongo dokola tozova nande konanga osumuna ka nande konanga mabe ndokonanga sokola bi tokoma koswana na kati ya ndako bakoma koswana ba bango mama ni tutokoma koswana na kati ya ndako kali kolana ni likoloka nande konanga mwasi ngai pe bolingwa nande konanga mwasi pe leka kingandelo nazo linga kotela mwasi na ngati nazo mona rake onde konanga mwasi nenga zo bale nazo mona ki aza kwa kwa kizende konanga mwasi basi nenga bazala ka mama ni to yebi basi bazala ka umona basi mususu aye aliko panza famia batu alingia panza bino asala boye poye penza donc na banda ko mona ka mama ni tunamona ka lokwa reje na kata so mosi na nga biyo mko msunga libalo yo na kotika yango yo okotika la nande kono ko misa ndeko no mosi na nga biabo yo ke lobana nga ba gromo ndeko nga ke ndeko mosi na nga na ndenge ni donc nazo mona kaka ke oyo mosi na nga zo loba yango ti oyo petite sœur nanga zo ba yango kane na zo mona oya mosi na nga izaka na ba kusona moko boye makamu mama ni tumene nazo biso ke ngai baninga bazoka tape oli nazo par ya mosi na nga nga nazo zoka par ya ndeko na nga alors ma mosi na nga elle en avait marre ah mona susute libalo penza na kukate mobali mobimba ta na pesi rapport mobali mobimba azoka par ya ndeko ne na komi mosi komi ko pesa nga pe rapport ipa ya baninga ki mobali oyo nga mko mususu na kotika libalo mko mususu libalo na kotika ngona okende parce que mobali na nga alinga ko kanga ita kotela nga ite bazo benenga vi dire na ina mwasi na ina ndeko na e comme lokwa batumi bale ba osangela mutu moko na zoku munaka ba black na munaka ba pitango ba libalo mko mususu na kotika ngo mama ile ya nito tongo etanaka mko mususu ka mwasi atika libalo te mwasi atika libalo ki ah mwasi atika libalo ki na comprendre te na bi oh do mwasi na nga penza atiki libala kei oh koma mwasa kwa otika libala pona ndeko nanga mwasi pona seme ki mwasa atiki libala eleke lingai tongo eleke lingai ninge za kusuru kuma mwasa pina bandeko na baninga bakumo ibisanga babe kuma kufaya rezo ninga babime no me yope nakati anda kumwasi neso tu alinga ka azala alezi mwasi so tu soka aza mwasa libala alinga kanzungu na eza la yaye nda kuna emu wa dirije nda kuna emu wa akomande me yu uzuwa ki nakata nda kuzana mwasi uzu plasi pouvoir mingi opesi na liki no ya mwasi parapo ya mwasi na yo mwasi alembi puzo kata la mwasi mangala ki libale kwa osila nango nde kwa kalazaka te mwasa kalazalaka suki ukende suki ni maloba na mabeba nda koloba bande kokota mwasi otungusa mwasi esali mwasa siminze la mwasi akei mobali atika ti mobali atika bime mama nito na tikala na saleli ki mobali nanu na bia hake ndekaka na kobondele te vike petite sœur na nga za na ndako alambelaka na ye ngai donc nazo mona e mona mkumi kovanda na warezo na bia mwasi na osani basi baze ke tutabiso basi baze ebele na kozokaka mususu mwasi na nga wana tokabwana na ye bongo akenda na bino ozokaka mwasi mususu mama nito na yeko za mwasi mwususu tangu nazwi mwasi mwususu na ebande li petite sœur nanga wana donc bolingo na mwasi na musuko yoka na yandenge nini wana ba yoka na kamalamu makambu nyonso tu mwasi nanga liboso bandeko sibiru abandiko kose la mwasi na makambu abandiko kotravaye mwasi ona zwa kisika abandiko yebise makambu tala kutu wana azaki boy donc o wana nazwa kina yebisi yoko leki nanga wana yeko pesa ye bolingo moko nzoka nde bolingo kane bo baba seme ki kintekwa apese ka bolingo ki ntekwa mama nitu makambo ebandiso na mwasi makambo ebandiso nga na zalesite enga boete ele kina yo alinko komandenga alinko dirigenga mama nitu so na sombeli mwasi na ngelo ko na meminga mpande ko na nga wana ya mwasi so na sombeli ko na meminga mdo suki na sombeli mwasi na ngai ele ko onde boza ka boye basi o na sombi ata mwasaki ye fozo ango suki na sali mwa boye ye fozo mais nous avons montré que bana basi non n'a perdu que moi c'est liboso pour aller qui nanga après tant que moi ça comme que personne a pas rapport natalinga habité natalinga a l'habité ngabi oh moi sou ya tika qui nanda kutoka bwani kalikolo aller qui nanga oh yo les sous soyez les sous donc toka bwana les sous na banda ka ko changer kaka basi na bina vandi sana no leki nanga na solo la naye na vandi sile ki nanga moi si na solo le na habité abina bi madeleine ngai ya na yo nazaki na mwasi na kati ya ndako oseli partout le moyen ba problème mwasi wana tokabwana mwasi wana akenda yo pe ndenge oza wana madeleine oza leki na nga oui nazovandiso na ndako na nga ozosala nyonso te olingi
oza pina age oza déjà mukolo oza muto yo foza na ndaku ya yo mukopona sina benga sa na poto ce n'est pas parce que ndaku na ngeza munene oza na chambre lala ka kirovande vandaka awa il faut yo pelo bozo mobali na yo okende otika pe basi na nga tranquille tout ça basi na nga Mama yake na mama, mama yake na mama mwana mwasi atomboki madelela tomboka bia ya. Bapara babokola kabiso boyete ya ya. Mama za kolo batoza la eni. Yango koza la ofeline a pasi. Soki mama za laki, lelo mama zate. Noki de kolo bela nani, lelo mama zate. Pona nini papa bango kufa, mama bango kufa ya bengsa leki ne bavandaka na leki na e. Donde bavandaka na leki, leki sko kwa ami mwana, amiko, akonza nyoso kwa. Ya pa zo pese bolingo azando ya mama azale kinanga funa za nebia me ya bibisa kanini mabala ya uzo benga nanga nda kuno pona mwasi mwasa ka kabola biso mwasa kala zalaka mobala kala zalaka mwasa kala zalaka leki kala zalaka te nde kwa kala zalaka te ya nandi makite yo koko benga nanga nda ku abinga na benga nyote na lobi na yoke il faut loukaper moyen lobi na if tu dois vraiment chez toi quand même. Ici ce n'est pas chez toi, c'est ma maison. Eh, tu kola ka boete, tu kola ka na unité, ba parande ba bokola ka biso, ba terre biso bolingo, toza na bolingo to lingana. Bon, ce qui ngana na balte na ko vanda ate, ngafuna kende kaka, pona mwasi kaka, pona mwasi yaya, e komi pona mwasi. Leki na nga sikoyo, mabe oyo ya zo sala zo mona te, akomi kaka pona mwasi, abandi ko benga ya bengani nga nda ko pona, akanga biloko na kenda, ya bengani nga nda ko pona mwasi na ye, ya bengani nga nda ko pona mwasi abenga Kongo. Tanga bengi Kongo. Ba upi bazanga na Kongo bakangisa tonton wana enemi bande kumusona balobisaka susu tonton wana te pona nino bengani leki na yona nda kulikola mwasi basi baza ebele mama nitu mwasi wana pena zalaka ne wana tel maleki na nga wana chaka azako chaye matata mwasi wana pasi manze la kenda lelo natika la celibataire endurci na age na nga oyo natika la celibataire endurci pona nini nde kona nga mwasi abande ko tcha basi nanga kaka mal à l'aise er moko biso mibali toza la komona ke bon moi sina kozwa kaka basi so bazandenge moko te mama Eliane basi so bazandenge moko te mama bizaleli moi sina moi si azana bizaleli na ye oyo ngana moni lokola mwana oyo leki mwana suka ndoi ya mama ngana bokole afana kananda kunanga asala kanyo soto alingi soko sombeli mwasi na yo saki abotoli yango ote ezambongo ya na biso osabo ezambongo ya na biso parce que moni nga mama ni tunena zabo yo nga na bajera mibali oyo nalinga te mwasi nga kende musala mwa oyo naza kozwa quand même na koloba mwana parce que nazaki chef d'entreprise na ki na entreprise nanga azaki ba gardien chef azaki na entreprise na ya gardinage voilà azaki na entreprise na ya gardinage abi entreprise na ya gardinage nazomona na mbongo siko eloko nini suna kitika mwasi na nga akenda ka musala pona nga nga naza mibalo openza oyo ya Congo na mwi bali ya Congo openza ki azu mwasi aza mwasi ya chili mwasi bata misala ana poto ocha muta musala za pasi mena cha mwasi na nga na salaire nazoka penza chaque fin du mois na selaka mwasi na nga ipenza ta na pesa kaye mbongo na kamati na chi mwasi na nga na salaire mwasi ke na musala te leki na nga na kane bane ko sala ya zoloba abandiko na nga bi basi bazo ke ne musala bato ke na musala ko luka mbongo yo sala ka te ovandeli ka mbongo ya ya o mbongo mobali na yemo kuti ovandeli ka mbongo ya nzoka yemo ko ya ya abinga na linga zaki ko linga te mwasi ko mama nitu nazaki kulinga teke mwasi na nga ake ni musala nazaki na societe na nga gardinage na mwona na kana mbongo nazo mwona tila nini apaye zo deranjenga nazo mwona tila nini na kutika mwasa ke ni musala mala mwasi na nga azala wana ala mbela kangai aso kipaka na yena ndaku na nga ke musala te nga muko na so kipaka na mwasi na nga tala makambo ikwe ilanga yango tango musu biso bande koto sake erreur ata bande kona biso basi baloba ka kionde mwasi boko kabona mwasi akala zalaka nde kwa kala zalaka te er moko ezalaka erreur net na tikala lona za malere na ke obora nzoto na bikolo na ke obora nzoto na bikolo mama ile anitu nazo ekolo moko boye na cha
A changé mes balibonnes. Yes. Abi bongo ye moko. A changé mes balibonnes. A changé. Mes balibonnes a changé. Tala n'a changé mes bal. Mais le oh, n'a pas de connard à Kishasa. Bakangela n'a qu'un d'air. Balo bisanga le soutien pour la mona maman la bango. Balinisuko le bisanga été. Pona mwa mama abango loko apesa bango rapport yaya awa kaka basi mbongo na ye kaka basi mbongo ne kaka basi ana poto basi bake na musala ya linga kate sokaza mwasi mwasi ki musala aso ki para na mwasi alinga te mwasi na ya sala ye moko sala makamunyoso bongo lelo oyo bazonga sima baya komona comportement de kona bango bango basala nini bazonga sima me famille kabwana ki pona ni famille kabwana ki pona rapport ya mapi ou le kapesaka na famille na bato bana Kinshasa yo yebi réalité a poto na ya kongeze le komo kote donc bo continue ko lobaka ka ti bato ba osa ti ba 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 si ba osa nini ba ko lemba ba tika ko tungisa baninga na bango basi voilà donc on a ki na ngondo to solo na binga na bino beta bino li solo ya ngwana o papa abiso abete nga solo so musu ye donc ye bisa bino bo partager bo s'abonner na Hélène Net TV ko bo sa na te ko activer cloche de notification pour que ceux qui aiment chance ke ye o ye bana o zo yango ka nena lobaka na bino ka merci beaucoup merci na bande konyo surtout bolinga mamele ya nitu. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tatanzam kalsa kumunanzamba nubeshanele banabetu bons. Bisous. Bye bye. Bon week-end.